demande le peuple? Que demande le peuple? Que demande le peuple? Que demande le peuple? Mbote bana nzambe na yebi deja bozaya ko pambwama ngai ya bino pasteur e babi mukubu na lingi nzamba pambola bino nanu na yebi ete bo pambwami deja tozana na sije concernant ba sali na nzambe concernant ba sali na nzambe yangona toza biso awa tozo beta sete biso ba sali na nzambe comportement na biso eza ndenge ni ba sali na nzambe comportement mo sali na nzambe yango nde esalaka po nzamba pambola bandimi na bino ba biso ce comportement na ngeza mabe est-ce que nzamba ko pambola bandimi na biso te est-ce que biso ba sali na nzambe est-ce que biso ba sali na nzambe tozo tambola na kobanga nzambe yo musala nzambe ozote ya malobwe lobi na bio nzamba lobi yo ya tindio tozote ya bavantar na yo po kenda ki Londres o mata ki Porto o kenda ki na place tel o bali ko betela bat masapo na kata chair nom ne di a kote ya bongote musala nzambe il faut te ya eloko eza ko pousa moto alunga na fulu akota na place na so, na ya bosote vraiment aya. Vraiment ma comme papa lobi za malam vraiment félicitations na o papa zuluba surtout pour na basala nzambe basala nzambe ba milingi bango moko ba milingi ba collaborateur na bango te pourquoi musala nzamba lingi ye azwa mais ba o bazu sala na bango bazwa te na zuluba faso papa lobeli bible lobi muto a salité aliate yo lobi ke lokola nga na sala église c'est que vie na nga mobimbe zo dépendre pa bandimi te donc singi yo people sala soki yo sali bango pe baluki ekosala ke musala tata ekende malam tant yo pasteur ozo sala te se ko bando vivre na nini se ke na mabunza soki bandimi batie mabunza okumuna pasteur akomi egoiste pourquoi lokola sala ka te vi na ye na loyer na ye na mwasi na ye ezaka kana panier ya offrande ndenge nini bana nzambi bakobika donc moya sunga ba oba za pembe ni zate mais soki ezake pasteur a sala ka azwa ka salaire azaku tunata ya ku talila et panier église te nazolo ba mingi pona ba pasteur bible lobi malaire et pas ba pasteur o bazo bengana ba brebi ni église pasteur la pona kilungi pasteur soka moni wana yakana mutuka yende ba kokoti sa tozo mona ngo ezape ke malgré toza ba sala nzambe to ebi pe to tambula na ba église songolo pakala okuta tamuzusu wana yakiliboso lokola azani lokote ba yazana kombote nana ko yamba nana ko koti sai donc pasteur vraiment to zonga bisoni to to zonga ipana nzambe to bungi pasteur lokola moni nzamba tomboli aze susu na temps ya concentration te pasteur balobi kota retraite alobi te na sana tante na ko kende par ci par là ozoye ba ke nzambe abenga ki na ministère wana po yo batela ba pate na ye ndenye mama lobi vraiment biso ba sale nzambe to changer to changer to changer et tamboli na biso to changer ndenge ni na koyamba bandimi na kati église mundimi nyoso za mundimi mutu nyoso ayiko vana na yene église na yaza mundimi na yo mwana na yo ozo kabola mwana ya sala kana ministère funa yamba ye na lozito mwana oyo vraiment ateka kama matembele mwana zo ayena ma lozito ezate mwana nyoso toza na posa matembele na ba ministère te toza na posa ya amia bango am ne tozana besoin na bango am tozo senga am ekota lola am wana soko koti lola yo pasteur na ndimite nzama kotiko akotiko kaka bongo nzama ko matisa pe ba belepi na yo bana na yo libota na yo ekolala nzala ata mukolo mokote po yozi am nzambe utomboli yango mbe soko bandiko kabula o yaza nini yangapi ma o yasala kana ministere o yaza sala kana nini o na koyambe ndenge mususu ozomona mutu azana nuna nzambe na bengi yete nana za na pela nzambe te mbe po azana mbongo na ye buzufa ndise liboso o tala o na ni po azana mbongo te o yazana te kuvanisa liboso eza mamo ateka kama tembele wana mamo ayambidi nzambe o nzama pakole pakole mkati na ye yango na van merci na senji bino basali na nzambe bana ya nzambe bo kangama na nzambe eglise na ngai eglise na biso grâce à l'ekota donai eza na sele na komina sele soko ye o komina kinkole na plaza o kitana are ekole o koti na nzele ya nzambe malam to kangami na nzambe malam to jisima to za na veni
Kanik numéro 8 église Zawana soko yewana mikolo nyonso ba porte za ya kufungwama yo mosala nzambe o bungi nzela yaka tozana mate ya malamu pona ko lakisa ate kobanga na yote okomona to yo zana yo mosala nzambe ozana sixe ya yaka nanu to lakisa ndingi ko tambo sababu bribi na yo ndingo zo tambo sababu bana ya nzambe bana bako bakokole pana yo ndingi nini bako ya pemeni ndeni po bamuna amna bango e pambwama nzamba ko pambola yo vraiment na sukiwa. Que demande le peuple? Que demande le peuple? Que demande le peuple? Que demande le peuple?